Richie, masa na ngai Richie, parce que ouais, masa na ngai voilà. Kopambwama eza te kokomi mokolo. Répétez ça. Kopambwama eza te kokomi mokolo. Voilà, masa na ngai, ngai nayebi Richie ndenge ya maison mère ya bapasi. Richie na bine na début ya carrière na ye, so alata bambacha ji na bi, ata bagasa bafere. Soki alata bakecho ya bi, ata bagasa bafere. Wana Héritier. Répétez ça. Héritier, masa na ngai Héritier Gucci, moto na tembe, masa na ngai babo dimanche à toi. Il faut pas kobosanaka le passé. Lelo Héritier, soki oza Héritier, mpo otambolaki na babalene ya musique. Répétez ça. Mpo otambolaki na babalene ya musique loka bafere Gola, zonga na banostalgie. Héritier, bakosa yo te, baembrouiller yo te. Papa azalaka moko, toyebi papa so ve na biso Wera, Igwe de la forêt. Babon dimanche ya mobala mama na biso Cité Mampata. Donc babon dimanche à toi, ve na biso Wera. Omoni vesi akoli, ve mamosu azoloba, bocomprendre ke ve Wera akoli, nayebi. Répétez ça. Nayebi omo Yannick Wenge, motu nyonso komoluka bens na nkombo na ye. Ezala oso babi ke Fani, tantine Fani wana aleki Ferre na musique, mais bokende pa tantine Fani, botuna ye: tantine Fani, eloko nini esalaki olongola quartier na te? Répétez ça. Bokende kaka pa tantine Fani wana, soki mpena ayebi mambo azoloba. Bato atindaka bato, boto eloko elongo aza tantine Fani na quartier na te. Arrivé ya Ferre Gola, arrivé ya Ferre Gola. Répétez ça. Arrivé ya Ferre Gola, arrivé ya Ferre Gola. Tantine Fani ye moko ayebi ke amoni nakosolo mo boye. Ndeko na ngai, yo zaka journaliste ya monde, biso toza bafanatique, biso toza bafanatique ya maison mère depuis kala, po Ferre aza na maison mère. Alors tobosanaka te ke malgré tondo soutenir mpe na biso Wera, musique bino ezalaka na BCBG, oyebi. Omoi so différence eza bake kosala maison mère na baya na maison mère, nana ozala. Bake na maison mère na baye na maison mère, nana ozala ya ndroit. Ferre aza ya ndroit na nsima ya Wera azalaki Ferre. Donc Ferre aza papa, donc Wera aza papa, Ferre aza papa leki. Donc Ferre moto asala badide Lacoste, bateste na maison mère, bango tout bayela maison mère, moto asala bateste azalaki Ferre. Donc Ferre akota Wenge te, Ferre bakendaka nde kosala Wenge. Zala vie, vie okende, vie ndeni ya vie nga na oya vie, tokei, bakei. Donc Wenge mpo na ngai nayeba eza ya Ferre na Wera. Wenge mpo na ngai nayeba eza ya Ferre na Wera. Ye mpenza na palais ngungi azalaka te. Tolobe makambo ya Bercy, omoni Bercy oyo, Jésus de nuance apesa bagaulois gu nango, bagaulois makambo ya Bercy ya songa na oconfirme nga na bureau, makambo ya Bercy ya so, mais date tokoannonce yango, po toboyaka. Omoni général aso atie date, ekomi lokola date wana ekomi ya sika, marche le 24, okaoka le 24, jo moko boye ya nani, ya molai boye ya basketeur oyo abeta en plein air le 24. Répétez ça. Jo moko ya molai boye ya basketeur. Didier Lacoste. Aza basketeur, oyeba. Te basketeur, aza musicien. Premier fils ya Wenge. Azala nde basketeur nani? Premier fils Didier Lacoste. Premier fils azalaka affaire. Premier fils. Wana mpe nsima na otuna mpe arapondre bona otuna mpe oma. Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, bonjour, bonjour, chers amis fidèles téléspectateurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W Elenga Congo Télévision. Vous êtes partout dans le monde en train de suivre à travers cette émission Analyse valable avec Yannick Wenge, le père de tous les journalistes vivant en Afrique d'ici. Bango tembe, mais même bango jusqu'à la suprématie, jusqu'à la magistrature suprême. Non mais bango bongo, bango bana, boy luka Afrique d'ici mususu. Yannick Wenge toujours na Durban pour nous passer information, il y a l'actualité ezoleka na mboka na biso. Naza na combattant. Gaulois mais combattant. Naza lisusu na ati nola nayebi ke bouti olanda émission na bango mbanga awa, on va répéter ça. Baino na combattant, bonjour papa. Ouais, bonjour Yannick Wenge. Ouais, oyo eza Jani Belele, l'un des généraux ya Pastoria. Ouais. Chef d'état-major ya badiaspora nyonso ya Afrique du Sud. Chef d'état-major ya badiaspora nyonso na Afrique du Sud. Donc, général Lumbe Lumbe yeyo. Général Lumbe Lumbe yeyo. Donc, bah, bon dimanche à toi, Yannick Wenge. Ok, merci beaucoup, bon dimanche et merci beaucoup. Bonjour Atinola. Ouais, bonjour Yannick Wenge. Général Zambé. Ya bacombattant bongo yo. Atinola Mbaku, le combattant de Ferre Gola. Yo combattant ya Ferre. Eh, tobunda. Mpona ayaka na Bible. Te, lobi na toyebi tumba nde ya makofi siko na masasi. Mais namoni olati bilamba boye, chapeau kote oyo, chapeau su ya Zaire lisusu, po omeza nini? Ouais, Yannick Wenge, juste toyei kopesa message na badiaspora nyonso ya monde. Pesa message. Ke omoni lelo ozoleka na ba, soit napesa exemple, tosala. Jas na London. Ezalaki na confrère na biso, musicien na biso ya Congo Werrason akobeta concert na Angola, akoluka vie na ye na vie ya bandeko mosusu parce que Werra eza déjà compagnie. Alors tomonaki acte elekaki na Londres ke ngambo na mituni Nzambe ese combat yango tosala yango kaka ti lelo. Parce que combat de jeu esila. Nakoloba vraiment etake général ya diaspora, bandeko na nga partout na Europe, baninga tout partout toza, tobundaki combat ya diaspora juste mpona koyebisa Nzambe, mpona koredresser Kabila ke tokobunda bitumba mpona kochasser Kanambe oyo azalaki étranger, azalaki na présidence na mboka na biso, un président étranger na mboka na biso. E tomonaki nde peuple congolais asufaki. Yango omoni tobimisaki idéologie oyo eza partout na monde, eza bato babenga loyo badiaspora combattant, mais ezalaki bamouvement populaire oyo tosalaki na bainternet mpona koredresser parfois à des fois Congo na biso nde ezokende. Alors tosalaki yango vraiment avec cause. Bomoni tobundaki, tobwaki même bamusicien, même na Afrique du Sud bando oya te. Eyebi ke Yannick Wenge oyeba te mbele, même baorchestre, bacomédie bando oya awa te ya. So oui, tosalaki ngo mpona nini? Tozali na souci ya mboka na biso Congo. Tobaki comment c'est possible ke biso bacongolais tozosouffrir, alors bamusicien na biso ou soit bacomédien na biso bazovanda na monguna Kanambe. Ozona na Yani Wenge, tozovanda na monguna Kanambe, conseil ni bopesa? Yamoni biso ba jeune congolais tokomaki na esprit ke non non, tika tobundela mboka na biso libanda. Yango moni bamambo ebimaki o bacombattant o badiaspora. Oui, ezalaki bamouvement populaire. Sikoyo lelo oyo otelemela yango parce que ezocontinue kaka? Ngai napesaka conseil na otelemela vraiment te, parce que eloko nyonso ezala na suka nango. Omoni ata Nzambe, soki osengi Nzambe, Nzambe apesi yo, faut leko opesa merci. Ya omoni ata Nzambe, soki osengi Nzambe epesa ngai, Nzambe apesi yo, quand même faut leko osenga merci. Mission nyonso bakombatelaki vraiment nini? Tosengaki na Nzambe tobundisa étranger oyo, étranger oyo tobengaka Kanambe, oyo azalaki soi-disant comment eutaki rwandais, akomi président na Congo e anyokoli peuple congolais. Tobaki te biso mouvement populaire libanda tomarché, tolakisa mokili. Bobuyi Okeco abikomba esila te parce que mwana mboka na azwa pouvoir te, mwana mboka teka nde mboka. Non, mais omoni Yannick Wenge, likambo fona napesa message na ve nanga Bokeco première. Répétez ça. Nanga napesa message na ve nanga Bokeco première mpo likambo oyo ekomi mwa trop. Ve nanga Bokeco première, omoni yo vieux, oza vie na biso quand même, torespectaka yo, tolingi te eloko oyo ekomela yo mpasi na vie. Omoni ve komba tobundaki na sao ve Bokecu, komba esila. Nzambe ayoka kolela na biso, apesa biso mwana ya mboka Fatshi Béton. Donc bolinga bolinga te, komba esila. Moto asala komba mpona kobatela uswati ngunda na ye, eza vie privé na ye. Ya donc na komba tolingi to bakombata nyonso ya monde ke komba esila. Nzambe apesa biso oyo tosengaki, tozwa lelo mwana ya mboka Fatshi Béton. Donc tobunda pwani. Ok, merci beaucoup. Atinola, zwa micro. Ouais, Yannick. Boni santé? Santé, ça va? Kitoko mabe. Talaka yo masolo nde ekende, Jésus a préparé déjà Bercy quoi. Jésus santé mpenza bien makasi. Ati merci na bakombata baboya faire babeta Bercy te. Te bakombata na bamenace na Fally mo abeta te, bino bokoti su dossier su ya Fally esili te, bino bakisi susu. Kasi biso to bakombata ti. Ngai naza parmi bakombata oyo babuka église ya Mukuna a na Diban. Répétez ça. Naza kombata parmi bakombata babuka église ya Mukuna na Diban. Kende mpenza na Google, boluka ngo mpenza bakombata Diban, bomona ngo babuka église ya Mukuna. Ngai naza wana, naata mpenza drapeau ya mboka. Tobunda, tosala tu kobunda biso ezalaka nini? Moni lelo bavela so babokesi na bamasa mosusu baza mikili, bazobosana mwa objectif moko boye. Toyokanaka tobengana Kanambe. Kanambe akenda ti mwa mboka azwi Fatshi. Topesa Fatshi Béton tante, topesa temps. Ata yo monda etongama na jour moko te. Tomwa makambo osala, papa Fatshi Béton asala makambo ya bien, topesa ye nde temps ala baidée ya bien, bapasse ya bien, toyede ye, tokombate ye susu te. Bavianga Bokeci, botika makambo. Biso tobundela mboka, tomoi ekomba na bino ekomi lokola bangunda na bino, ekomi ya mitema mabe moko boye. Mpo oyo toya kobundela eza oyo te, baba babundela lelo. Kombe se vida. Kombe se vida. Kombe vida. Ok, lelo est ce que baconcert mpe kozonga nango, baconcert kobeta nango normal? Parce que ezaka mwa kokoso manda chanta, tokende na bamusicien na poto, baintoxiqué ya musicien, tous les musiciens bakimi. Ya amoni lelo na monde, ngai na nyonso bamessage nango, message nango eza boye: bandeko na biso, bamaster, bavieux, bayaya, bamouvement populaire nyonso to nango libanda. Omoni lelo mambo ekomi na baréseau sociaux, moto nyonso aluka buzz, moto nyonso aluka azala alaki na page na ye, moto nyonso aluka bacommenter bapage na ye. Bandeko nanga, eza baforce ebele tokosala makambo oyo tokosala. Rien que nanga na kikombata, papa nde Bokecu, tolingaka o déjà, bato balingaka page na yo, etaka ateka mpona kikombata mpo réussir vie. Non, combat si esila e biso. Bacombattant, tozala fier, parce que majorité ya bacombattant ya bato bayebaka te, eza nde biso bana Kini. Répétez ça. Bamajorité ya bacombattant eza biso bana Kini. Eza biso bato oyo tosouffrir na Kanambe, eza biso bato oyo Kanambe anyokoli, eza mabota oyo, parce que Kanambe azala jamais na Est, Kanambe azala jamais na Bambujimai, Kanambe azala jamais même na Mbandaka. Oyo nyonso esali basouffrance wana esali na Kinshasa, ozomona. Alors moto lokola azelanga Bokecu aza na famille nyonso na Mbandaka. Ese ntango Kabila onyokola biso na Kinshasa, na Mbandaka mebale mbisi esalaki grève. So famille ya Bokecu esouffra ta, biso Bakinois nde tosouffrir. Yango Nzambe ayokaki losambo na biso Bakinois, apesi biso président kinois. Papa na ngai, na solo moko boye tocomprendre te. Omoni, depuis Congo ezala Congo, eza chance na biso lelo kozala président kinois. Répétez ça. Depuis Congo wana ezala Congo, eza chance na biso lelo nde kozala président kinois. Ozoseka bele na Kasavubu, Kasavubu aza Mokongo, moto aluwozi kuna, villageois. Ozoseka bele na Mobutu, villageois. Ozoseka bele na Kabila le père, villageois. Ozoseka bele na Kanambe, étranger. Étranger. Sikoyo lelo Nzambe akoki kolela na biso, apesi biso Bakinois chance ke vieux na biso ya Limete. Bato biso bayebi Fatshi Béton te. Fatshi Béton, c'est notre vieux ya Limete. Biso bana Kintu Mangolo, la 10e rue. Fatshi Béton, vieux na biso Fatshi, mobala mama Denise. Napesa mama Denise babon dimanche kota azali. Fatshi Béton azalaki jamais na Mbujimai, azalaki jamais na bamboka wana, non. Fatshi Béton aza bajeune oyo babota mosu bakonda Kinshasa. Papa ngo azali déjà politicien monene. Bino boyebi papa so Antoine Etienne yo. Alors Nzambe akoki kolela na biso. Alors Bakinois, tozala fier kozala na président kinois comme vieux na biso Fatshi Béton. Ngai abengaki vieux, ngai naza loin de nana président, non, c'est notre vieux à Limete, obala mama Denise. Donc mpo na biso bana Kine, Bakinois tout partout bozali, soki motu moko adisi oke otokoki combattre se te ya biso Kinois azwa poste, bopesa biso mpe chance. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tozongi na Atinola. Ati to le 20, tomoni ka ba photo le 25 novembre Ferre Gola na Bercy. Nini? Bilanda landaka pour fallait obeta déjà na arena le 25. Ba wela ka dana Kofi. Allez, bino po bimisi kuzu bo mresu population, hein, mama Tati. Ouais, Yannick Wenge, merci vraiment, na CP fort. Na CP na tola ba question na o. Za ba question mo ezaka professionnel. Répétez ça. Yango na lobara ke Yannick Wenge aza Nzambe na bango ya bamusicien, Nzambe na bango ya bajournaliste, aza papa na bango. Papa bango. Donc babi mwana abokolaka papa te, asalisa nde Asalisa nde papa, po papa azalaka déjà vai mwana ozala. Répétez ça. Mwana abokolaka papa te, masalisa nde papa. Ata mwana akomi danger ndeni, akomi na mbongo koleka papa nde nini, akobokola papa te, akosalisa nde papa. Donc Yannick Wenge aza papa na bango bajournaliste. Yannick Wenge, omoni mambu ya kolanda upa Bercy wana oyo tobeta ebanda lelo te. Bavieux na biso, Bercy ebanda lelo te. Bavieux na biso balwambo babeta deya babercy. C'est pas dire que lelo soki Jésus de nuance, moto ya yambo, papa na mene na Mathias, ali mpenza ya abeta Bercy, baloba azolanda, alanda mutu ndeni bala bosetela. Apesi nanu mbote ebele na Sile Aigle Jaune. Sila que jaune. Wana azali mama mokonzi na biso, motema ya Ferre Gola. Ya napesi bambote ebele kota azali mare na biso mpenza ya palais. Ye amonanaka te, ye tolakisaka ye te. Ye atala matanga Gigola, bamona ye, baluka bamona ye, bamona ye te. Abombelongi. Boka ya Fally mutu amonana. Te, omoni ese oyebi ke Yesu mpe azalaka na mwasi? Répétez ça. Yesu aza na mwasi. Yesu aza Tomona mwasi. Yesu aza mwasi te. Tokokota na Bible. Oh, lelo toya na Bible lisusu. Tokokota. Jésus de nuance aza papa oyo alinga bamona mama te. Mama azalaka trop na palais, mama fa amala bamasque nde ezalaka mpo yo bato. Abi mutu soko aboma mwasi na eseki, mwasi ya mabe, mwango aboya ata mwana ye. Sileke jeune, yo mona kaka foto na ye apamba na matanga, ampleur oyo esalaki. Alakisi biso kaka mwa parti ya mbunzu na mwa parti moke awa. Omoni ampleur, bato bamoluka bazala lokwa ye. Silègue jaune wana mwasi pembe, ye mpenza na palais ngungi azalaka te. Tolobe mambo ya Bercy. Omoni Bercy oyo, Jésus de nuance apesa Bagaulois gu nango. Bagaulois, mambo ya Bercy ya songa na confirme nga na bureau, mambo ya Bercy ya so, mais date tokoannonce yango. Po toboyaka, omoni général aso atie date, ekomi lokola date wana ekomi ya sika. Marche le 24, okaoka le 24, jo moko boye ya nani ya molai boye ya basketeur oyo abeta en plein air le 24. Répétez ça. Jo moko ya molai boye ya basketeur. Didier Lacoste. Aza basketeur, oyeba. Te basketeur. Un musicien. Premier fils ya Wenge. Azala nde basketeur nani? Premier fils Didier Lacoste. Premier fils azalaka affaire. Premier fils. Wana mpe simba na otuna mpe arapone bona otuna mpe oma. Premier fils. Premier fils ya Wenge. Omoni. Soki ozokosa, kosa ata na butu, bato bakomona. Mais soki okosa na moi, bato bakomona. Mpe ntango okosa, sala makasi, okosi, oleki nde babiso baloko okosa leka ya mambo lokuta, ayebi lo mwa mabe aleki ye. Mpo so okosi, otemi wana, bakokanga o. Répétez ça. So otikosi, otemi wana, bakokanga o. Didier Lacoste akosa biso, taa mwana biso tu toyebi Wenge. Biso tu, nga nalinga Wenge mpo na Jésus, mpo nga nalanda, nazalaka na bango na 4 x 4, mpo lisolo ya 4 x 4 ya Didier Lacoste azalaka te, basketteur azalaka te. Ntango Wenge epanzanaka, Ferre aya na maison mère te. Ferre bakendaka kosala maison mère. Omoi so différence eza, bake kosala maison mère na baya na maison mère, nana ozala. Bake na maison mère na baye na maison mère, nana ozala ya ndroit? Ferre aza ya ndroit na nsima ya Were azalaki Ferre. Donc Ferre aza papa, donc Were aza papa, Ferre aza papa leki. Donc Ferre moto asala baDidier Lacoste bateste na maison mère. Bango tout baya na maison mère, moto asala bateste azalaki Ferre. Donc Ferre akota Wenge te. Ferre bakendaka nde kosala Wenge. Zala vie ne vie, okende vie ndeni ya vie nga na oya vie, tokei, bakei. Donc Wenge mpo na ngai nayeba eza ya Ferre na Wera. Wenge mpo na ngai nayeba eza ya Ferre na Wera. Yani Wenge, papa bajournaliste, mpo na ngai nayebaka Wenge eza ya Ferre na Wera. Didier Lacoste soki azokosa bato, kosa leka. Soki okosa, oteyemi nde bamosusu baloba tokanga yo. Yango amoni Wazekwa aloba so moto akosa vela biso. Wazekwa aloba so moto akosa, botuni deux fois to moto akosa, otuni, akosi deuxième fois, obosana. C'est-à-dire akosa, omoni nde akosi biso boye, lobi luka etuna ye, aloba makambo mosusu po alakisaka azokosa biso. Ye mamba baene ya Wenge, ye aza te. Ya aluka ata leki be mwana be, aluka ata kombo mosusu atya, alongola no ene. Ok, voilà, continuez, continuez avec question qu'on a tenu ya premier fils. Ya omoni, yo oza nzambe bajournaliste to namoni, omoni émission na ndenge nayokaki invitation yango, taka nga na ye mbangu vraiment. Nabai nakofrene te mpo nakorater jamais Yannick Wenge na Durban. Nayaki libanda, mais na ye rapide. Omoni Yannick Wenge, les gens ne comprennent pas. Le problème, c'est quoi? Omoni message ya so eza lelo boye ke na bamasa tu, baninga tu basalaka musique ya bien. Ngai ba lelo vraiment naolobela ya politique ya ezaka juste mpona merci bandeko ke Ferre Gola azoya Bercy. Omoni nzela na ngai azokende mpona expliquer bandeko na biso boye ke non, omoni lelo lisolo ya bacombattant na monde eye tosama na Londres. Ngai nasali quand même famille na ngai, naza famille na Londres kuna, papa na nga, mama na nga, et je sali mon papa Sindani, je sali mon mama Lili Bokoti, grand frère na nga Gelo Bokoti. Là tomonaki eloko esalamaki na Londres, esalaki biso mpasi na vie na biso Werrason. Alors ndenge napesa mwa message moko, bomoni tobanda mambo baki fanatique au moins trop, mais lelo eza na religion moko bo eye na fanatique oyo babengaka bagaulois, baza partout na monde, baza ebele. Religion. Religion moko boye, bagaulois. Eza parmi bareligion. Omoni bachrétien baza, babouddhiste baza, bamusulman baza. Eza na armée moko soit religion moko boye, gaulois, bafanatique ya Ferre Gola. Répétez ça. Eza na armée ou soit religion moko boye ezomarquer na monde, bazobenga bango bagaulois. Tala exemple, tosala bandeko na totala bainternet awa. Yo ndimi mutu lokola Roga Roga na mboka na kopola ndenge apoli bongo. Yo ndimi mpenaki Roga Roga ne grandi na Brazzaville. Ali babeti ye 12, babetaki ye 12. Non, tobeti ye 12 te, tobeti ye wana 12 te. Soki 12 ya motema mabe oyo tobeti, donc se mosala tolaseke façon. Mpe komona eza 12, donc ye moto abimisa 12, abeti yango vraiment. Non, mpona olakisa même Boketu premier ke mambo tosalaki kombata lelo, soki lobi Ferre atie Bercy na ye, so tocontredire ye, tokobetama mpe bongo na Paris. Répétez ça. Mpona olakisa bakombata lokola Boketu premier ke soki Roga Roga poli na mboka na ye, tokosango mpe na Paris. Na Paris mpona apola. Mpo Boketu apola, mpo akokisa masoni, mpo degré bakombata baza na monde. Tala eloko esami na Brazzaville, président Sassou azalaki wana témoin, tokosamaka mosusu te. Roga Roga azalaki 150 ke abattre Ferre na mboka na ye. Selon au programme ya initiation wana, était prévu ke Roga Roga nde abanda kobeta liboso, parce que ayamba Ferre lokola mopaya. Roga Roga alobi ke non te, oza mboka na ngai, sika ya betanga na clôture le ya bon. Ferre amonaki normal, non, c'est normal, tika na beta. Ferre abeti, soka Roga Roga abeti wapi? Tuna musicien, tuna ata public moko, nzembo nini Roga Roga abeti na stade? Moto akoyoka sa te. Répétez ça. Moto akoyoka sa te, bato tu Ferre akenda bango. Yango lelo napesa conseil na bandeko nanga badiaspora na Paris, bavie nanga tu na Paris. Nayebi ke biso na bino tosololaka. Moi, j'ai de bonnes relations avec vie nanga Boketu premier. Nga wana vie nanga biloko bokula lokondo, donc vie nanga Boketu premier, losako ve. Tika makambo bano bagola, soki ocontinue okosamba lokola rokaroka. Répétez ça. Soki Boketshu ocontinue na kidiaspora, yo okosamba lokola rokaroka, bango lelo na Paris. Ok, merci beaucoup. Tozongi na Atinola. Boza na bagaulois, boza nde nini, bovivre awa nde nini, boza na eza nini, nkombo nini, initiative nini, mpe nani initiateur ya écurie ya bagaulois na kati ya Durban? Bon, écurie ya bagaulois oyo mpenza basimbi diba awa eza na bawario mpe bazalaka? Wapi? Awa te, baza te. Répétez ça. Te, awa bazala te. Ok. Bato basimbi bagaulois awa na diba eza New Generation. New Generation eza fondation. Fondation oyo ezala mpona kosapoti makambo nyonso. Fondation aza eza eloko oyo esapota makambo ya bien mpo yango mpe ebénéficie. So na makambo ya bien wana, fondation esapote mingi bagaulois mpo baobénéficie, mpo bagaulois eza na religion. Bagaulois eza religion. Ntango religion moko boye ye religion eza lokola nde toloba bamusulman, bacatholicain, eza religion. Surtout bamoi ke religion oyo eye eza religion moko eza makasi mingi nde New Generation wana lelo esimbama awa na débat, esapotaka mingi koto ya Ferre. Donc New Generation wana ezali fondation oyo tosala yango awa. Fondateur yango eza ye Jani Bilele. Oh, Jani Bilele, ye nde fondateur ya New Ouais, Generation. le fondateur. Awa na diba, président ezali ngai. Bakese bazali, badisciplinaire bazali, baconseil baza, mpenza bureau complet. Baévénement esalama na Congo, bino bosala ndenge nini? Donc baévénement oyo toesalama na Congo, biso mpe awa tosala événement oyo eleka le 24 awa. Ntango Jésus abeta na Congo, biso awa tobeti ye mpe concert moko boye, baya bavandi, baoyembaka makambo baFerre. Mais ntango mpe wana natuni sikoye, ntango mpe bajournaliste mosusu baoleka na télévision kofingaka Fally aleki Ferre, Fally aleki Wera, JB, Koffi, bana, bino koloba nini? Non, moni lelo na sokolo mo Yannick Wenge, moto nyonso amoluka benz na nkombo na ye. Répétez ça. Na sokolo mo Yannick Wenge, moto nyonso amoluka benz na nkombo na ye. Ezala oso babike Fani, tantine Fani wana aleki Ferre na miziki, mais bokende pa tantine Fani, botuna ye: tantine Fani, eloko nini esalaki yo olongola Quartier Latin? Répétez ça. Bokende kaka pa tantine Fani wana, soki mpena ayebi mambo azoloba, bato atindaka bato boto eloko oyo wana. Tantine Fani na Quartier Latin, arrivé ya Ferre Gola, arrivé ya Ferre Gola. Répétez ça. Arrivé ya Ferre Gola, arrivé ya Ferre Gola. Tantine Fani ye moko ayebi ke amoni nakosolo mo boye. Ndeko na ngai, yo zaka journaliste ya monde, biso toza bafanatique, hein? Biso toza bafanatique ya Maison Mère depuis kala, mpo Ferre aza na Maison Mère. Alors tobosanaka te ke malgré toando soutenir mpe na biso Wera, musique mpe ezalaka na BCBG, oyebi. Musique pene ezalaka na BCBG. Ezalaka na BCBG. Eya. C'est de notre Mais niveau. fanatique taka nde Wera banda makambo na ye, donc ezalaki clic clac tokei, mais bachampionnat, bachampionnat barumba ezalaka na BCBG. Biso bawerasoniste toyebi eza ndenge mona bapeti wana, bapeti wana bozobenga soki banani. Bawario. Yanga kuna yeba bakombo na bango te. Vraiment, bapeti wana tu basoutenaka jeune wana. Jeune wana conscience nayebi ke Ferre aleki na mambo oyemba. Répétez ça. Jeune wana ye moko Fani conscience nayebi ke Ferre aleki na mambo oyemba. Moyema ndeni Fally abeta baconcert, baconcert aFally mpe so abete, ebetamaka mpe na baCD, baradio, boyoka musique te. Oui, ebetamaka. Omoni mambo, ndeko na ngai, banda mwa kala yango Ferre Gola akendaka Quartier Latin kosisa tembe oyo. Répétez ça. Yango omoni fe makambo ebanda kala, yango omoni Jésus de nuance, Ferre Gola akendaka Quartier Latin kovider cour oyo. Tembe oyo, tembe de esila, baréponse basisi Sylvie na banzembo lokola bacobertos, baincertitude, évident tembe kala. Tembe vida. Bato tomoni bato ya Héritier bakomofinga Ferre Gola, réaction ni après concert ya Ferre? Yo répondre ye mpo répondre. Ya nga nazosa masa na ngai Héritier Gucci, masa na ngai Héritier, parce que Masa ouais, masa na ngai voilà. Boss Live aza bamisi ebele amema. Kopambwama eza te kokomi mokolo. Répétez ça. Kopambwama eza te kokomi mokolo. Wana masa na ngai, ngai nayebi Héritier ndenge ya Maison Mère ya bapasi. Héritier na bine na début ya carrière na ye, so alata bambacha ji na bi ata bagasa baFerre. Soki alata bakecho ya bi ata bagasa baFerre. Wana Héritier. Héritier. Répétez ça. Héritier, masa na ngai Héritier Gucci, moto na tembe, masa na ngai babo dimanche à toi. Il faut pas kobosanaka le passé. Lelo Héritier, soki oza Héritier mpo otambolaki na babalene ya musique. Répétez ça. Mpo otambolaki na babalene ya musique lokola baFerre Gola, zonga na banostalgie. Héritier, bakosa yo te, baembrouiller yo te. Papa azalaka moko, toyebi mpo so ve na biso Wera, Igwe de la Forêt. E babon dimanche ya mobala mama na biso Stg Mampata. Donc babon dimanche à toi, ve na biso Wera. Omoni vesi akoli, ve mamosu azoloba, bocomprendre ke ve Wera akoli. Nayebi ke moto aembrouiller Héritier eza ve. Répétez ça. Nayebi ke moto aembrouiller Héritier eza vie. Ah, na ndeni? Kaka ve moto ambuyaki maso nani oamela bakisa bato mabomo nani. Lacoste. Akobetela stade ya mokie na kwala municipal, stade babetaka minime. Congolaise. Wera mdatina ye wa. Mais muta tina na mini na sena mini mais za Wera. Wera comme ça premier fils. Là kombo la bobo misiet. Akobeta na stade oyo bato babeta même pas championnat cadet. Babetaka minime na stade na municipal nga namona Tshangu. Ya wala stade oyo babetaka makolo pole makolo ngulu. Répétez ça. Mais stade oyo babetaka makolo ngulu nga na banda na masina wana. Ngai na komini masina na municipal wana. Eza mpe na biso nga nayebi yango stade ya Nzeta Leader mais ti ekomi lelo boye. Nayebi yango. Moto atindaka jeune anamela bakisa moto aboma kobeta na stade ya nani. Yaka ve Wera ti. Moto asimbisa Héritier touche obeta stade esimba te. Gucci eza ve Wera. Oh, asa Wera moto atinda Héritier abeta stade. Nayebi so eza ve Wera. Tanda oksi na Costa Stone na stade ya bana mikie. Moto atindela Costa kobeta buzoba eza ve Wera ti. Costa abeti plein fort. Ah, papa wana point plein ya bana minime eza compétition ya championnat. Championnat ezobetama na stade de martyr na championnat ezobetama na stade ya municipal eza différent championnat. Nga naza mwana masina nga na pasa na vie ya bale na masina eza championnat pré minime. Donc avant kuta okoma minime eza pré minime. So stade bana mike babetaka bakolo sans bottine. Stade ya bana mike babetaka sans bottine na terrain. Nde masina Pascal municipal. So Ferre abeti na martyr koto ata tobengisi pays moko boye toyambe na martyr. Koto toyambaki pape. Il y a différent. Voilà, merci beaucoup Atino la répondre à biso leta yo pema pe muke. Yannick Wenge, Yannick Wenge, ouais. Ti to sepe fa to sala émission mo ya bien. Mission ba bourgeois to mela to solola donc boyende ça va Yannick Wenge. Tanga yo pena la papa na bango. Po émission ba ba sala yango te. Ba ba na bala baluka ba place mo boye. Ba tie ma TV mo boye na sima. Eh ba sala ba bloka boye te. Ya wala ba toujours mwana bokola papa te. Répétez ça. Asa esa nde papa. Continuez. Eh Yannick Wenge moni ma ya question na tunaki ya héritier. Ya héritier, héritier d'abord eh aza mwana biso nanu ya Wenge. Balobi toujours que Wenge, babi Wenge des gagné. C'est le Wenge qui gagne. Mais ceux qui ont ça ba gafa boyenga na regretter trop. Pour lelo soki ye lelo héritier. Aza l'héritier lelo nde toyebi baza grâce ya Ferre ye mwa aloba yango. Ababinaka ye mpe nani Ferre nde moto asalaka ye azala héritier. Ata to bayembaka, bayemba nzembo bango ya nini, ya nostalgie. Nostalgie. So tali nzembo na ba concert babeta na Angola. Héritier ayebi ke qui est Ferre. Ata na lali boye abula bia te wala Jésus. Ayebi. Mais soki ye azo reconnaître ke ye nde atinda bato bafinga Ferre, nga na ozala très déçu. Répétez ça. Nga na ozala très déçu. Soki héritier moto atinda bato. Ok. Na osepela te mais nayebi te soki héritier pa ayeba makambo. Mais mpona ndima héritier makambo moko mpona répondre question oyo. Place ya nola mon héritier l'émission aloba nde na répondre siko question héritier. Ok. Mais conseil okopesa to pe apesa Te. bato na ye eza nini? Apesa ye to apesa bato na ye? Ya, conseil na kopesa héritier, ayebaka Ferre aza vieux, ne Ferre aza grand. Ye so aza lelo héritier eza mpona Ferre. Donc a reconnaître vieux, atosa vieux mpo nzela na efongwama. Ok. Ya, nde conseil na kopesa yango. Merci beaucoup Fonde. Tokomoke na suka na te message eza nini ya ndeko baota biso bato ebele batali biso ya minute oyo. Ouais, message na ngai ezalaka ke nazo signaler lisusu ba diaspora lisusu mpona babandela po. Bandela Omoni, message ya suka. Message na ngai eza boye. Omoni même Jésus abaya eza na bato bateyaka déjà. Répétez Ke ça. aba Jésus aya eza na bato ya bateyaka évangile ya Jésus. Donc eza seme évangile ngai na ye nango koyesa tous les diaspora na monde. Oyo eza ngonga Ferre Gola, oyo eza ngonga ba Gaulois. Et ba diaspora tout na monde totika makambo tosala, topesa baninga tout chance. Ok. Topesa baninga tout chance basala ba vie na bango. Lelo toza baninga baosala ba musique, baninga baosala ba art. Biso mpe tona ba poto ou soit ba libanda, moto tala mosala na ye. Et lelo topesa baninga chance ba débrouiller vie na bango pour lelo combat esi esila. Ok. Et surtout pour la combat vraiment, nga nazobeta titre ba diaspora. Pour la combat, hein. Combat esila. Baluka mosala mosusu. Baluka mosala mosusu ya kosala, si un moyen. Tous les diasporas dans le monde. Ba vie nanga partout bozali. Oyo aza ya likambo ya koloba, oyo tellement motali Congo. Papa yaka na limete to solola. Vaza ya limete. Aya na limete. Papa, oyo nyonso aza na problème. Diaspora. Na poto, ba partout ba poto tozali. Yaka na limete, ya oso na mwana mboka, masa na yo, vie na yo. Soko pona mokolo koleka Fatshi Beton, petit na yo. Aza na palais na Kin. Ok. Yaka to solola. Papa, opesa mbote, mais bosa na tuna na ati koto mambo ya ba kidnapper ya Congo, tomoni ba Gaulois bazalaki wana. Tokomama ba kidnapper, tomoni na kati ya ba Gaulois bazalaki, tomoni ba Wario pe bazalaki wana. Réaction ezali na ni poto ka bwana. Tema ba kidnapper nyonso wana ya Congo esalaki nga na passe komona ke ndeko azoboma ndeko ne ya kotala. Namoni video moko na ye nalela. Akata mutu, mutu aoloba, mutu aopema, me baokata ye. Baokata ye mike. Esalaki nga passe komona ke mutu aoboma ye moko. Eza passe, mais Na bagola namoni gola te, namonaka motu moko ya wangila azalaki wana. Namoni namoni wangila moko azali na kati ya bakina mpe wana. Mais namoni kaba aza moto afere, soki petit boy, soki nini te, big boy aza moto afali te. Kaba aza moto afere te. Répétez ça. Kaba aza moto afere te. Aza moto afere. Kaba ayemba na mwana oyo mosusu, soki gaz ma, soki nani. Namona bato oyemba na mwana mobo ya moto afere te. Bagola bazala makambo wana te. Bagola babala Nzambe. Nzambe gola kolinga boma mutu na ye moko golwa mpo na mbongo be aboma mutu mpo na mbongo, golwa akosala yango te. Bagola bazala na te. Eza kaka ke aza ayemba na mwana wana gaz mawe te, mais asombe babillet mpo babia. Ntango omoni ke Yesu azoya, nana ozanga état de besoin, ayebaka Yesu azoya na stade, asali ye plaisir na ede mpe baninga bakemona Yesu.